Ouais, bonjour peuple congolais, partout bisika bozali, ngande konabino Blaise Père Double, na yeli susukope sabino mbote, kimeza na mabota, surtout moi otozana ngo zali mois de décembre, mois oyo ya suka ya ne, vraiment nzamba batela kibiso, to pasaki ba moment ya ndenge na ndenge, ba moment difficile, ba moment pe ya bonheur, vraiment biso nyo soto zala ne sengo, to komi deya na suka, donc nde balobaki équipe ce que j'ai mené, il faut conserver babi nabino afin que bo atteindre victoire nabino glorieuse. Donc voilà, donc tous en esengo, tous en akima, toujours na attitude ya bonzambe, donc longue ali, donc 2018 tozo kota yango vraiment na esengo tout. Alors bande konangai peuple congolais, sujet nanga na ye to solo la na journée à lelo, donc pourquoi na bamboka mususu. Sujet n'angezali nini, pourquoi libération ya Congo ezako se tardé. Donc pourquoi peuple congolais tozo ko se libérer. Pourquoi mutu avant de libiso na tête ya mboka tozo koka kolongola ete ne sikawa azali avandi na ye. Pourquoi? Alors ba raison na ye selon ba analyse na sali na évoqué ezanini. Donc, il y a les bossons au Kenya Nkolobake, au moni biso ba congolais toza vraiment sous na bolingo kat na bisote biso ba congolais. Donc tozo vive toza ko se faire semblant. Toza ko se faire semblant comme si tozo lingana mais tozo lingana sous-souté. Donc or que division c'est quota et joie place et vanda. Alors, ce total ici, tokai, mingi de ce monde, on va par exemple que Burkina Faso et se libéra qui si facilement, Togo yangwana bazo kende bazo meka, bon Togo mona bande konabiso ya Zimbabwe donc en un petit rien, bah se libérer facilement, mais tandis que et pas na biso na Congo et zo comme compliqué. Alors on a vendu na yo ça l'étude na yo mona que pourquoi pas na biso zo comme compliqué, c'est parce que tous un problème moko sérieux oyo batu tous linga ko tia yango na place publique te tous ko cacher yango problème yango zanini ezali division parce que loko la biso ba congolais to linga bible so to ke na bible nenga na lobaka na ba vidéo na ngele kiki quoi so to ta na bible na tour de Babel tango batu ba sala ki tour de Babel ba linga ki ba koma ba atteindre nzambe. Mais le problème est comme les bango zalini. Tant on zamba tindali bango séparation ya ba langue, tout le monde est batu, bazalaki incapable ya kokoma na ba objectif na bango. Alors problème où na biso na Congo to zalango ezali division. Na division o to zali nango yango bozomo na ke bandeko nanga tozomo na nanga epeke gouvernement en place o evandi wana o biso tout yebi gouvernement ya occupation tozokoka ko déloger yango te. C'est parce que nous sommes divisés. Pourquoi nous sommes divisés? C'est totalement classe politique. Parce que le peuple avait se libéré. Parce que mingi toujours les gars, ça va vidéo, toujours baga peuple congolais a Melaga Masanga. Peuple congolais a se libéré ta dans l'église. Mais peuple pour se libérer, azalaka la mongongo au peuple a yokaka, enfin que mongongo wana tant peuple a yoka et télémisaï peut sa force, peuple a se révolté, a téléma a libéré pays naï. Mais tandis que pas na biso tozo manqué leader oyo vraiment biso tout to kovana to kondima. Parce que so toza na leadership o biso mo toza ko contester pour na to arriver na ko libérer mboka na biso que ça la passe. Il faut toza na leader oyo biso peuple congolais to kondima. To bi que mutu oyo tel azali leader. Mais et pas na biso isa les quatre. Parce que to mona ce total tout le monde a tout ça na deux blocs. Leader moko Félix Tshisekedi. Oyo azana groupe na ye ya bateau bazolo ba ke pays eza infiltré. D'autre part tout le monde a tout ça na leader mususu o to bengi Papa Honoré Ngwanda. Oyo azape na groupe na ya bateau bazolo ba pays na biso ezali sous-occupé. Donc deux blocs séparés biso. Bateau infiltration na bateau ya occupation. Alors tant que bozo lukabo libéré mboka, mais bino moko boza na division. Jamais bande konanga to ko tendre bit na biso parce que
bato yo mususu ya ka infiltration soki bamoni ke bato yo occupation bolingi bolonga bango bako empêcher bino bolonga sinon te soki bino bolongi ezala lokola ke bango bakozwa pas na victoire wana te bino pe na côté na bino ndenge moko c'est-à-dire bitumba oyo avant to bundisa monguna waza liboso na biso eza monsieur Kabila donc ekomi na bitumba moko ya biso mibale contre ye. Donc, tozo bundisa ye de l'autre côté, toza pe komi bundisama. Mais yango bandeko, nga na yo ko senga na biso ba Congolais, to réfléchir na place wana. Parce que problème toza lango, soki tozo totika liga na position o toza lango ezu biso ba temps, ya ko wele la leadership yo position, ya ko wele la ba obalo occupation, ba obalo ba infiltration. Bandeko nga wana eza na oka ba mo mindele ba sala. En réalité, problème est le Karamboka, et la Nekonabiso Félix Tshisekedi, et la papa Honoré Mwanda, baïbike, mutu oya vandi na mutu mboka, il faut alongwa, aza mupaya zo détruire mboka. Na conscience na bango nyoso boyi ba yebi yango. Mais problème ezali siko ba division ko ezo salema wana ya koluka banani bandi mamona bango ekota. C'est ça problème oyo eza ko détruire biso, problème eza ko empêcher que pays na biso ezala libéré. Na basi bandeko so bolaninga malamu to comprendre parce que na ba Burkina Faso bazayi ba deux langues te. Na Togo ato mona bazayi ba deux langues te. Na Zimbabwe ato mona basala ba se mettre d'accord classe politique yokani mais biso to ye pa na biso. Trahison si trahison. Peuple congolais donc tout ça peuple moko ngam naza ko mituna na ba nzambe nazo sambela nzambe na binzambe osala biso ndenge nini peuple moko boko sangana même nandeko boyokani bo sala likambo to bo vanda bo solola to bo sali groupe mo politique ba traître bazanga raté bato ba double G bazanga raté mokazo lukaka lekela esprit mokazo lukaka sala ba makambo ezo sala ke Congo eza ko avancer te na ba domaine nyonso musique sport to so mona même na réseaux sociaux on ndenge komi lelo ba réseaux sociaux ya baninga soko tali makamna bango zo la différent mais yaka o ya biso réseaux sociaux bande kolanga e comme lokola tribunal nga zo le ba réseaux sociaux comme lokola tribunal place ya ko finga ko fundana ko sala na mabe ko régler ba compte bande kolanga soki mindele ba sala même réseaux sociaux ngo zaki to se communiquer mais d'une manière positive bande kolanga ezate ke modèle o biso ba congolais to komi peuple moko divisé. Donc, na yo to na bia tant to ba zaili bokemo ezali na monde hypocrisie. To ça ba hypocrite. Biso ba congolais to ça ba hypocrite. Donc to ça ba hypocrite to lingana to ça la rassemblant yango to so mona situation ya mboka to so ko débloquer ngote faute na biso moko. Siko problème o so na koloba e ko problème ni nezo senga biso pona to libérer mboka na biso siko. Problème ngo zo senga ni. Soki to yokanité to teki mboka na biso moko soki to yokanité bandeko nanga mboke kei libela to récupérer mboka oyo lisusu te et puis un jour to ko regretter na o to zo sala lelo parce que ngala zo lo bango bandeko même bozo lo occupation côté ya papa Honoré Mwanda eza mabete bato bozo lo infiltration eza mabete mais ko finga na o ya de ka wana bokomi ko wela na bokomi ko sala nini boye bango ke ça ne sert à rien il faut se mettre d'accord lokola na 2011 papa Honoré Mwanda na papa le fait Tshisekedi wa Mulumba que son âme repose en paix ndenge ba se mettre d'accord ba meka aucune élection bon meka pe ko se mettre d'accord sur que moment est comme grave mingi toloba ki le 31 mingi toloba ki le 31 pesant la tinate mais boye bango que le 31 ezo tekende to lamu ki lelo to lamu ki lobi ndenge ko leka to ça na biso lo remonter donc situation to ça nango muta ko libérer su mboka ngo azana été Moutou pas à faire partie Kabila Azati. C'est une élection, Baonga Mbaroza. Soulèvement populaire, c'est tout ça, Bandeko Basana sur place au Babunda na terrain. Le gars la biso koto, Batouangambu, y a occupation, Toyo, Rana Bangote, Bako, CDP message, na biso Eko Makunate, to libérer Mboka. Donc, Tokomi ko Bunda na biso, Tokotika la bongo même 20 ans, même 50 ans. Rwanda est une mboka na ba Burundi na ba multinational to kabi mboka na biso likolo ya kimutema mabe na biso moko tozo linga ko se mettre d'accord te bande ko na toza frère batu ya occupation ya ngambu ya papa Ngwanda na batu ya ngambu ya Félix Tshisekedi boza ba congolais s'il vous plaît to se mettre d'accord to sala eloko moko de quoi la to sala ki o de to sala ki na ba genre ya ba genval conférence moto kutana to réparer to senga na ba pardon
to se mettre d'accord, to luka moyen oyo to luka, to bengana, bato oyo baboko longa, bavanda mutamboka, bazo boma, peuple zo kufa, bango bazo créer ba plan o ba détruire Congo. Mais bino ole bo réfléchir, bino ba élite na biso batama yele o bo telema liboso pona okamba biso, bino bozo perdre de temps na bino kana ba analyse na bino, bozo perdre de temps na wele la occupation, bo siko occupation bo libérer mboka, bo libérer mboka te. Infiltration pour libérer beaucoup de communauté. Il faut boyo kanabo se mettre d'accord. Problème est ali boyo kanabo se mettre d'accord parce que ça la mawa la division à Congo tout ça on a pas vidéo. Natali vidéo moko awa ya ba ndeko boketu balobi batake ndeko moko boye awa ce qui mettre dola. Yé pasali oyayi bandeko botande Congo comme karaboy. Kuna pe ba ozongisa, kuna pe ba ozongisa. Kota ba koloba, kota ba koloba. Toko kene nango wapi bandeko na ngai toko kene nango wapi ceux qui osent la problème na ndeko na yo benga ye pembeni bo régler makam na bino mais koya ko mettre makam na place publique parce que un jour to mona mettre dona boketu boko vanda boko yokana parce que ba congolais bo sala biso kabo un jour boko vanda ensemble boko yokana mais boye bango batu combien obino bozo décourager ceux boza ba leader d'opinion ba tia bino pa boté ya batu toza na besoin ya boye sa biso ba makam na meto pays eza na besoin ya ba solution parce que ce total bien à bien tant que tu to bandaki combat oyo ce qui marche bien ami tala ndenge to ndeko bima parce que ça ka bino o botelemi na bozaki ba leader ya combat o bino mo bo bebisi combat pe o bo bebisi combat o na ba makamna bino boko mosala ya bofunda naka o alingi oyo o asali bo bebisi combat lelo boza incapable to benga marche seulement batba ya parce que makambo to sala ka yango la biso moto ça ko empêcher sous libération. Tant que ganga peuple te peuple ça la problème te. Biso peuple ça la problème te bino leader nini o to ko pesa confiance parce que Congo o pesi confiance suka ka bo récolter trahison. Congolais so pesi confiance suka récolter trahison. Mais to so senga peto se détruire. Ngape naza contre langage bat basola ka toza ko finga na ba congolais parce que soto landi ke congolais mutumabe bande ko na ngai mboka na biso to ko kaba yango ka na buzoba et puis un jour to ko regretter makambo toza ko sala un jour biso tout to ko sala perte un jour biso tout to ko regretter mboka ki to ko nzama pesa de fanami tout na nzambe mo sala ke passer abi peuple na kabela bango mabele ki to ko mais peuple moko distraction. Oh, bah, leader d'opinion, distraction. Biso peuple, distraction. Moutako kangola mouto azate, kaka conflit. Donc, na yena moi mkena lobela, bande kona biso oyo, bozali côté ya occupation. Donc, tu comprends un peu. Tu me kaka tout à ko finga ka bande ko, pas tant zo finga ba zo créer haine. Tu luka moyen, pourquoi pas tout le monde a une équipe, sur entraîneur à sali genaï. Bobeti jouana bopoli. Bobeti jouana bopoli. Un bon entraîneur à salani. À ça change un système de jeu. Tout changer le système de jeu. Tout ça a occupation. Bah on peut pas jouer au Canada bangote. Bah on peut filtration au Zokate. Bah leader na biso papa ngwana Félix Tshisekedi ba syndicat doko bo se mettre d'accord bo changer ba système de jeu bo yokana so vraiment bolinga Congo so pena bozana mu ya Congo bo changer système de jeu na biso lelo senga unité to sangana bo moko afin que to luka to kangola mboka na biso parce que boye bango pe makamusu to sala o lelo diviser comme yo batu musu pe bazo créer am. Parce que le peuple on va télémer la biso on va boumisa la biso pour que baza mayele même que les rabiso biso congolais to ganga ka to loba ka to kriya ka ba mbebele mais so tali bien congolais kat na biso to sala vraiment moi mayele mingi te to yeba ko mona luo lobité tandis que ba bikolo mususu to mona ba Zimbabwe to moni ba la kisi so preuve que baza mayele baza organiser biso to za organiser te to za nengo kanga maka na ide na yo wana ide ngo so kanga mina ngo ata yo papa to dirige ndako o moni que o za ka strict. Bana on va se comparer, mais quand un peu coopérer, mais quand un peu penser na yo, afin que ozo victoire. Parce que elo tu pasala na mukili, pona suka na ozo victoire. So ozo no victoire te tina ya lita ngo bozo salidani. Bolobi kaka nini occupation kuna pe balingi be mais victoire go yate mboka zo kende, batu bazo kufa, s'il vous plaît ba congolais. Parce que biso moto bakambo tout ozo vivre ça, batu mingi bozo juger batu. Mais boye bango za be na biso moko. Mboka zali ya biso ba congolais 32 ans to sala na ngoni papa mingi leo to so lo balelo ka ke kuna bazo lia mbongo mais biso tango zali Congo zali 32 ans
to raisonner to sala ni to sala yaka ba mususu mona ba papa ba do futela bino ba mbongo zo na poto bozo tanga bozo nyoko la pe batu bozo boma batu kuna na Congo bozo sala mabe Congo na biso moto bomi Congo ana 32 ans na biso na to 32 ans to le capable to sala Congo état de droit nde mara ma Rwanda e quotité donc na moment nga kutu na lobango nde to sa boy photo to luka kutu réparation to luka ko imposer bateau baza na terrain wana te parce que bango ba loba na biso ni bango ba loba ni soki biso to bika nga na za résistant biso boye parce que so total mingi bateau bazo loba occupation ezo sala mingi so na analyser so sala mingi bateau yo ba vivaki ya deuxième république o nde baza mingi ba résistant bango wa alors bande comme susu baza kuna et ça na ngope ba bateau deuxième république mais o bazaki na ngamba Tshisekedi vérité yango wana to bomona la vérité te yango wana mais ce que tombozo wela ni bino bozo ba ke Tshisekedi azala ne muta Mobutu bande ko coopérer bravo mais bino pe bato Mobutu bino bo diriger mboka bino bo kabi mboka na maboka ba Rwandais vrai ou faux c'est vrai alors problème to za na ngozani to luka réconciliation to sengana ba pardon so yim to sala ki mabeko ya ko imposer batute to sengana ba pardon to luka réconciliation to sangana so to sangana bisote c'est-à-dire to regretter un jour moni deuxième république to to diriger ki mboka mabe zayi mabe bon moni résultat dango même appelé le soto tikali ka égoïsme oyo ka ke ba yoka kaka biso to zolo bala bango boye to yoka bango te to sangana bango te to ko regretter siko to komi na problème ni to zo ka bango définitivement mokeke 32 ans to kabagi on pas ba Rwandais kaka bongo mais to yeli sous le temps que to comprendre to changer jeu to sangana to la unité parce que bande konanga nyonso sala mana unité okoza la meilleure comme olingi okoza la no ndengo lingi mais aussi longtemps unité ezana ngote ça ne sert à rien so unité zate na makambu oyo bande konanga toko sale loko mote toko zape victoire te batbanda ko kufa to tikala ka marge to lele pa ba multinational to le libre même ba multinational to so ba ke Congo za makambo ko be teka malikolo mais ce qui force na biso tout sangani bande ko na boza si to ko changer makambo te so to ko mena munoko moko bon pour na papa Ngwanda abenga legi na yeti Félix Tshisekedi to Tshisekedi Félix Tshisekedi abenga kulutu na ye papa Honoré Ngwanda papa na ye babenga na syndicat dokolo babito vana ensemble ce to sale loko moko bloc moko to take bato voici victoire on est à la facile parce que le roi de l'Ingo se mettre d'accord to monde nga compliqué ça compliqué so to sangani na bango ensemble force wana to bito take bato wana to déloger bango parce que to l'Ingo se mettre ensemble te yango s'il vous plaît ba ndeko nanga même ba auto so lekana ba net ko fingana ba tout ça boye bango ba bazo tala ngo ba to so sepela na ngote ba bazo tala ngo ba sepela na ngote parce que tant bino bo vanda ensemble wana o bozo fingana ba vidéo bo vanda ensemble bo lia na bo fingana raté parce que tant ga ebe ba ga komi ya solo la kana boye ya bo to e bana azolo ba vérité o kuna bo lobi biso on s'en fout na makamna bino to e ba nani azolo ba vérité. Pour ça, la vie c'est aller battre, s'il vous plaît, to meka pour ça quelque chose, to se mettre d'accord, to libérer bango. Tout ça, pour ça, ba culte, ba personnalité à ti. Pour ça, le gars aye, le gars la batumi to la qui star, le gars le bimon za star, au tika la star, so ba lobelo le camon faut c'est le gars se défendre. Biso to ça pour ça la ti. Tout ça la pour ça il y a unité. To yo kana tous ensemble en fait que to libérer chère patrie na biso o ezali ya koku feza na maboko ya bapaya. Na division et le remoko ça les maté parce que ba congolais tout ça sous la confiance était ndeko mwana tsema yaka yete ce syndicat de Kolabimi yete Félix Tshisekedi yete papa Honoré Ngwanda yete bande kona to suka parce que dans la libérer Congo ata batindi Jésus le loi ya libérer Congo to croire yete bozo mona te makambo to so sala wana on dirait biso mo to so biso mo baloki ya Congo bande ko msutolo tolo baka plutôt on dirait ça biso moko to so loka mboka na biso bande ko makambo zo sala passe zo kamsanga na zo comprendre quel en ngo uti wapi kata ba congolais en oyo e uti wapi en na modèle oyo e uti wapi pepe to komi diviser pepe to komi mutemo mabango bota mi biso ka ya boye na biso to sala ki diaspora pona to sauver bato batika na mboka biso moko to do ba nzamba ba distraction de biso diaspora. Donc, séparation totale. Bamsukuna, tant o ye pour nous servir mboka na yo.
zala na mutema mutu aservaka bato leader d'opinion mutu aza leader azaka mutema munene bafingi yo to balobi mabesaka te ifo ubandaka ko fingte lokale msunde pourquoi biso ba congolais tozana bitité ya kobenga na privé to solo pourquoi makambo na biso to régler ba compte na biso na tribunal o ba salela biso ya Facebook pourquoi et comment tribunal pourquoi vraiment bandeko nanga donc message à Léon Obé na la mulaité donc na suki na message na ngana conclusion zakaka ce qui mboka na biso ce qui libération ya mboka na biso isa ko c'est tardé c'est parce que toza unité alors ezo senga na biso to luka unité to sangana ba leader na biso bien que baza pe na ba nzambe te baza pe na ba défaut na bango donc ba leader na biso toza na ngo papa Honoré Ngwanda Félix Tshisekedi ba syndicat Dokolo ba Martin Fayulu et les autres ba mingi bazawana bo sangana s'il vous plaît bo bengana ta en privé bo le kala ba net te bo bengana s'il vous plaît ba papa na biso bo bengana bo lukelo ko moko soki bo sali bloc moko commun bo ba ke peuple bo bimisa peuple na nzela puis bo mona ke peuple ko telemela Kabila soki bo sangani bloc moko bo bimisa peuple o na nzela peuple bo bozo mona na gaza incapable mais soki ba moni vina bo komi moko unité koti alors bo lancer mot d'ordre ensemble bo mona makambe ko salema na komo vraiment yangwana sengi kimeza mabota to lingana to zongisa bolingo ko finga na ko ina sans sert à rien mondo yo mututa ko tikala éternellement to vana na mboko te na mokilo te pona ko lukaka d'intérêt privé d'intérêt égoïste que ozo sala la politique ozo lukaka kanyaka pona yo tonganda ko ndako na ko tongo ko tika nango basi yo to lukaka to ba lebele o tika ba mpe un jour to luka to sala ba bien moko lokola ba lumumba ba salaka ba mandela ba salaka autre bima héros un jour moko elo ba malamu pona yo mokilo ekoleka ata oyo azonyokola biso wana Kabilo azonyokola biso wana bato bozaka ne bo pesa e message yo azonyokola biso ayebaka ke nkilo mutatika la seko seko azalaka te mabe oyo ya azosala biso lelo ayebaka ke soki ya fuchango te un jour même bana na même ba petit fils na ba futango makambo Rwanda bozo sala biso lelo ba congolais bozo bomwa biso ba ndeko na bino ba congolais boyo bango ke un jour et retourner contre bino soki lelo bo tikite bo reconnaître te ke biso Congo to sala to vivaka na bino nde to saba ndeko na bino mais lelo bokomi ko bomwa biso pona biloko ya mokili pona botonga bokokena mokili ngo wapi Kagame nani Museveni boko kufa muta otika na mokili seko azate pourquoi ko boma peuple maboy pourquoi ko sala peuple mabe pourquoi ko silisa biso pona biso nga mokili même ba biloko nga mokili oyo bozi boko ba tekelo wa bozi ah to zibe bele to tikela pe bango bolinga bo boma biso to sila ese boza si boko silisa biso bo ata bo corrompe classe politique bo ba ke ekozala ba oyo ba ko bima wana to nzamba ko sisite ba ko bima ba ko ya ba ko longa mais pe ba ta ba ko longa bino pe nju bo futango mukili oyo esa lokola pine moni pine nenga tukunaka lelo za bino Rwanda Kabila lelo yo zo dondo zo boma mais ba ngo enju e balukila soko za na conscience démissionner tika mboka na biso libérer mboka na kimia mais aliro ke nango wana oko manzambe te oko corrompre no partout oko somba na mokili nengo sombi nengo zui batu o créer bebisa Congo mais ba on a bino bo bebisa Congo boko somba ka liwate boko tika la paix éternellement na mokili te to kutaka coltan na mokili to kutaka diamant na mokili to kutaka ba minerai na mokili to kotika yango na mokili ba mukolo muta kufa ka mobuta kufa ka kedela ba milliards te ete ya yo papa ete ya yo mutu moto ko sala mala mokili oboma o sala no ka mabe mais ete ya yo yebaka mo un jour merci botika na boboto na suki wana kimeza mabota au revoir tokutani malasima.